Par l'autorité du nom de Jésus. By the authority in the name of Jesus. Sois guéri maintenant. Kidneys be healed Commence à now. fonctionner au nom de Jésus. Begin to function now. Fonctionne parfaitement au nom de Jésus. I command you to be healed now. Toute maladie. I command you to be healed. De la tête au plan de From pied. the head to the soles of your feet now.
Amen. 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 Tobeti Maboko. Sans plus tarder, Without further ado, tozu la Bible na biso take our Bibles na 1 Timothée 4 in 1 Timothy 4, na verset 1er pe na verset 2. 1 Timothée 4. 1 Timothy 4, verse 1 and 2. I read in the name of Jesus. Now the Spirit speaketh expressly that in the later times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Verse 2. Speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron. Amen. 1 Timothée 4, 1 à 2. Amen. Molimo azali koloba polele ete tango na suka bamosusu bakopengwa longwa na kondima mpo na kobila milimo na kozimbisa pe mateya na molimo mabe mpo na bokosi na bato na lokuta lisosoli na bato wana bisili kozika. Amen. 1 Timothée 4, 1 à 2, je lis au nom de Jésus. Amen. Mais l'Esprit dit expressement que dans les derniers temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines des démons. Par l'hypocrisie de faux docteurs marqués au fer rouge dans leur propre conscience. Tokei na Matthieu 24, 12 à 13. Matthieu 24. Matthieu 24, Matthew 24, 12 à 13. 12, 13. I read the name of Jesus. Amen. And because iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. 13. But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Amen. Matthieu 24, 12 à 13, natangi na kombo na Yesu. Amen. Mpe po ete mobulu ekoyika na mingi, bolingo na mingi ekozwa bio. Nde ye oyo akoyika mpiko kino na suka, ye wana akobika. Amen. Amen. Matthieu 24, 12 à 13. Et à raison des progrès de l'iniquité, l'amour du plus grand nombre se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Tozongi na 2 Timothée 3, 1 à 5. I want to go back to 2 Timothy. 2 Timothée 2 Timothy 3, 1 à 5. 3, 1 to 5. I read in the name of Jesus. Amen. This now also, that in the last days perilous times shall come. For men shall be lovers of their own selves, without nature, affection, truce breakers, false accusations, despisers of those that are good, traitors, heathen, high-minded, lovers and pleasures more than lovers of God, having a form of godliness, but denying the power therefore, from such turn away. Amen. Amen. 2 Timothée 3, 1 à 5, natangi na kombo na Yesu. Amen. Kasi ososola likambo oyo ete na mokolo na suka tango na pasi ekoya. Zambi bato bakozala bamikumisi na bango penza, baluki na mosolo, bato bazangi kokumisa baboti,
bato bazangi matondi, bato bazangi bule, bato bazangi bolingo, bato bazangi boboto, batongi, batomboki, bato na yauli, bayini na malamu, bakosi, bato na nko, bato na babimbi na lolendo, ba oyo bakolingaka malamu na bango penza koleka bolingo epai na Nzambe. Bato bazali na lolenge ya kosambela nde bazali kowangana nguya na yango. Opengwa ndenge yango. Amen. Natangi, sache que dans les derniers jours surgiront des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, orgueilleux, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, sacrilèges, insensibles, implacables, calomniateurs, sans frein, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, impulsifs, enflés d'orgueil, aimant leur plaisir plus que Dieu. Ils garderont la forme extérieure de la piété, mais ils en renieront la puissance. Éloigne-toi de ces hommes-là. Clap your hands for the word of God. You may be seated. Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in Jesus, Nzambe azali na bomoi. God is alive. Wana tobelemi liboso na Nzambe oyo, And this, as we're standing in front of this God, ye oyo azali kolingela biso bolamu, and He's the one that loves azali good things for us. kokebisa biso, pe azali kopesa biso mayele. And he's warning us and giving us the knowledge. Maloba oyo This word touti kotanga, that we just came from reading ezali maloba, ezali kotalisa ete tango oyo tokomi, is a word that's showing us the time that we are in now. ezala makambo mingi kosalama. There's a lot of things that's going to happen. Tobandi komona yango, As we can see it as well. tozali pe kovivre yango. And we're also living it. Kasi Nzambe lokola lingi biso, But because God really loves us, Nzambe lingi makambo oyo ekomela biso te. God doesn't want these things to happen. Alingi To us. bolingo na biso ekoma malili te. He wants our love not to be cold. Alingi tozala ba oyo tokolinga ye seko. He wants us to be the ones that's going to love Him Alobi until boy. the end. And He said like this. Ata pasi ya ndenge nini. He said, no matter what pain, Kasi ba oyo bako persevere, but those who will persevere bako bika. will be healed. Bien-aimé, Beloved. na maloba muso ni koloba boy. In other words, it says like this. Ata toyaka na etonga, Even if you come to church, ata topesaka badili, even if you give your tithe, ata tosalaka makambo ya malamu, even if you do good things, soki to persevere te, if we don't persevere, lobiko eza pona biso te. the healing will not be for us. Ngai te mutu na lobi yango. I'm not the one that said it. Bible mutu ekomi yango. The Bible is the one that said it. Ba oyo bako persevere, Those who will persevere, ils seront sauvés. they will be saved. Bien-aimés dans le Seigneur, Beloved in Jesus. soki totali ba texte oyo towuti kotanga, If you look at the text that we read, te Nzambe tomipesa mitema na biso epai na Nzambe wana. we really need to give our hearts to that God. Parce que soki Because if toza korealize ya solo, we really realize truly alingi biso, that He likes us, te tomitika na maboko na Nzambe. no, we need to give ourselves to this God. Bien-aimé, Beloved, boyoki makambo elekaki mikolo eleki na Italie, you heard a few things that happened in Italy a few na days ago. Venezuela ou bien na Mexico, je pense. In Mexico, Tremblement de terre. the earthquake. Boyokaki, He's heard it. tremblement de terre. The earthquake. Omoni ndenge tozali awa. You see the way we are here. Nzambe na biso azali très jaloux. Our God is very jealous. Omoni soki mutu azali jalousie na lingala. You see if somebody's very jealous. Zuwa. Soki mutu azali na zuwa, If somebody's really jealous, abosanaka makambo ya malamu.
they forget the good things akoki kosala mabe, and they can do bad things. akoki koagir na ndenge ya mabe. They can react in a very bad way. Mais Nzambe lokola za Nzambe, But because God is God, te bandeko. no, beloved, Moko na moka akanisa bomoi na ye. may each person think of their life. Akanisa ndenge azali kotambola. Think the way you're walking. Nzambe abisi bana Israel. God said to the children of Israel, Ngai mutu na bimisi bino na Egypt. I'm the one that took you out of Egypt. Nalingi na yoka bino te. I don't want to hear you. Nalingi na mona bino te. I don't want to see you. Bosambela Nzambe mosusu. To pray to another God. Bien-aimé. Beloved, Tozali awa. we're here, Basi bazana mibali na bango. and women have their husbands, Mibali bazana basi na bango. and men have their women. Soko yoki mwasi na yoki mibali wana zozwa ye. Ezala ndenge nini? If you know that your husband is another woman trying to get them, how does it feel? Ezala ba circonstance mingi Nzambe asala kete bokutana te. There's some things that God makes it not Parce to que happen. soko kuti mwasi na yo na mobali musu azosimba Because ye. if you see your woman with another man holding each other, Oyo yo kosala koyeba te. What you're gonna do, you're not Na gonna tango know. wana nde makambo koyeba na nini yo kosala. just at that moment you will know what you're going to do. Alléluia. Amen. Mais Nzambe na biso. But our God, Bible ezoloba ngo babenge Elkana. the Bible says that they call him Elkanah. Il est très jaloux. He's very jealous. Mais tango azomona biso tozosala makambo oyo ye azosepela nango te. But when he sees us do things that he's not happy with, Mais mawa na ye ezali likolo na biso. but his mercy is upon us, Ngolu na ye ezali likolo na biso. his grace is upon us. Toza kopiétiner grâce na ye. We're really stepping on top of his grace. Mais azali koloba boye. But he's saying like this, Tokoti na jubilé. we're in Jubilee, Tango akosakana ebandi kosila. and the time for playing is starting to finish. Tango ya kosakana ebandi kosila. Time for games to start to finish. Bien-aimé, Beloved, ce que j'ai vu. the things that I saw, Omoni ndenge tozali awa. you see where we're here right now. Nzambe akoloba ka likambo moko. God can really say one thing, Awa mutu moko akopima sa te. and here nobody's going to believe it. Ndenge esalami na Italie. The way it happened in Ndenge Italy, esalami na mboka mosusu the way it wana. happened in other countries, On peut périr. we can perish, Tokokufa we can awa. die here. Soki Nzambe alobi c'est fini pour nous, c'est fini. If God says it's finished first, it's finished. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nazobangisa bino te. I'm not scaring you, Mais nazoloba na bino makambo ezali solo. but I'm saying to you things that are true. Donc, faut on changer makambo. We need to change things. To changer lolenge na biso. We need to change our ways. Omoni Nzambe tellement alingi biso. You see, God really loves Donc, ça us na plan moko merveilleux pour na etonga oyo. because He has a marvelous plan for this place. Alors, eza na makambo mingi ezosenga ke faut totika yango. And there's a lot of things that requires us to leave. Natunaki Nzambe mituna ebele. I asked God a lot of questions, Mais makambo oyo ezolukela biso but the things that you're looking for us, ya solo eza makasi. really, it's very tough. Parce que lelo lobi toko kobonga na mbala moko te. Because today, tomorrow, we can't really change. Mais yoka réponse ya Nzambe. But listen to the response of God. Nazali Nzambe. Yebisa peuple nanga. Say to my people, Naza Nzambe na bino. I am your God. Kaka posa ya mitema na bino. Just what your heart desires. Kaka posa ya mitema na bino. Just what your heart desires. Soki bolingi. If you want. Parce que tango yo bandi kolinga. Because if you start to like, Olobi na bongwana. for me to change, Na tika. to leave, Na sala lisusu to te. not do it anymore, Nzambe akobana kosala déjà. and God will start working. Est-ce que vous comprenez? You just understand? Parce que kolinga na yo. For you to like, Yango mutu ko déterminer situation na yo. it will determine your situation. Kondima na ngai. Just my belief. Bien aimé ngana ndimaka. Beloved, I believe. Na ndimaka. I believe. Parce que oyo Nzambe azoloba. Because what God is Oyo saying, Nzambe azosala. what God is doing, Te. no. Faut tobanga Nzambe. We need to fear that God. Faut tobanga Nzambe. We need to fear that Ko God. mususu pe ezali tozoloba na monoko. Because some things is all we say in our mouth, Mais na mitema na biso ezali te. but in our hearts it's not there. Bien aimé. Beloved, L'amour, love, la crainte, belief, fear, fear. biso tozozwa ndenge mosusu. We're taking it in another way. Nzambe pa azozwa ndenge mosusu. God also is taking it another way. Nayebisi bino I'm saying to you, te natuni Nzambe mituna ebele. I asked God a lot of questions. Natungisaka Nzambe vraiment. I really Natungisaka disturbed God. I Nzambe. really disturbed God. Trône ya Nzambe naningisaka yango. The throne of God, I really shake. Naningisa yango na mabondeli. I really shake up my Soki nazala prayers. kosa likambo. If I really want something, Vraiment tuka naningisaka trône ya really, I Nzambe. really shake it. Bien aimé. Beloved,
Nzambe alobaka. God speaks. Nzambe alobi nanga. God spoke to me. Yebisa peuple nanga. Tell my people Bastope. to stop. Bastope. To stop. Bastope. To stop. Bastope. To stop. Batika. To leave. Nazali nzambe na bango. I'm their God. Nazali papa na bango. I'm their father. Posa na bango na yebi yango. I know what they want, Me batika. but they should stop. Bien-aimé. Beloved, Tango nzambe bali kolobela nga. when God was speaking to me, Kadisa mon peuple balingi ngai te. think like my people don't really like me. Ah, ngabi nzambe biso tolingi yo mingi. I said, but God, we really like you. Nalobi vraiment nzambe. Na suis part na ya peuple na yo. I said, God, I take the part of your people. Tolingi yo. We really love you. Kola lobi boy. And God said like this, Koya l'église. come to church Ezali bien. is good. Kopesa ba offrande. To give your offering, Kopesa ba dîme. to give your tithes Ezali bien. is good. Mais sikoyo. But now, Ndenge wana bazoya na église. but the way they're coming to church, Ndenge bazopesa ba offrande na bango. the way they're giving their offering, Ndenge bazopesa ba dîme na bango. the way they're giving their tithes, Est-ce que yango moto ezolakisa ke bazolinga nga? is there any sign showing that they really love me? Peuple na nga alingi nga te. My people don't love me. Natuni si nzambe. I asked God again, Est-ce que koyo kotalisa nga vraiment pourquoi peuple na yo? can you really show me why your people don't love you? Kola lobi na nga boye. And God said like this to me, Ba banque oya mokili. the banks of the world, AIB, AIB, ba Bank of Ireland, Bank of Ireland, soki ba banque nini ebele all types of banks, peuple na nga bazotia mbongo kuna. my people are putting money there. Me mbongo wana kuna ezosala pe eloko moko te. But the money over there is not doing anything. Yebisa peuple na nga. Tell my people, Soki okuni mbuma ya lisango, if you really reap, if you sow a seed for corn seed, ekoumela te ntango susu mikolo misato omona ebandi kobota. it won't take long, probably after 3 days it'll start growing. Me loba na bango, But say to them, soki bazolona mbongo if they start reaping money epai na ngai, to me, start sowing money to me, ekozwa ntango, it'll take time. ekozwa ntango. It will take time. Ntango susu bakoyeba lisusu te. Maybe they will forget it. Me ntango bakomona mbongo ebandi kobota, But when they'll see money starting to grow, ntango bakoloba ete ya solo, and that's when they're going to say truly, bien-aimé, beloved. tokenda Matthieu 24, soki nakosani te. Let's go to Matthew 24. Non, on pas la Matthieu 24. Nalingi ko improviser te. Il n'y a pas de teigne, donc teigne ezali te na likolo. Omoni soki obombi mbongo, bamusu bazwaka mbongo, They take some money, bakundi yango quelque part, to batia yango na bury it saki somewhere, moko or boye. put it in a bag. Ntango akoya kotala, When you'll come and look, banyama basi bale mbongo the wana. insects already eat the money. Me nzambe alobi boye. But God said like this, Yebisa peuple na ngai. tell my people, Na Matthieu 6:19 tozotanga yango. in Matthew 6:19. 6:19. I read in the name of Jesus. Lay not up for yourselves treasures upon earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal. Amen. Matthieu 6:19 natanga kombo na Yesu. 19 na 20, hein, maman. Nothing. Oui, na 20. J'ai oublié. 20. I read in the name of Jesus. But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust doth corrupt, and where thieves do not break through for stealing. Amen natanga kombo na Yesu. Bomibombela biloko na motuya na sete. Awa lopomboli pe mabanga ekoliaka pe awa bayibi bakokotaka pe bakobotola. Bomibombela biloko na motuya kuna na likolo. Wana lopomboli pe mabanga ekoliaka te, pe wana bayibi bakokotaka te, pe bakobotola te. Amen. Amen. Ne vous amassez pas de trésors sur la terre, où les vers et la rouille détruisent, et où les voleurs percent et dérobent. Mais amassez des trésors dans le ciel,
où ni les vers, ni la rouille ne détruisent, et où les voleurs ne percent ni ne dérobent. Amen. Amen. Bomba oyo ya motuya na likolo. Need to hide your treasures open heaven. Bien-aimé, Beloved, natuli nzambe nga bime nzambe. I've asked God, but God, Olingi koloba nini? what do you really want to say? Olingi tosala nini? What do you really want us to do? Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in Jesus, Kolo azali na bomoi. God is really alive. Alobi rappelez lisusu peuple na ngai. He said, remind my people, Balingi ngai te. they don't really like me. Parce que soki balingi ngai ya Because solo. if they really like me, Nga pe nalembaki te. me as well, I wasn't tired. Nalembaki te. I wasn't tired, Kotungisa ye. just disturbing God. Kola alobi na ngai boye. God said like this to me. Soki ngai nzambe bazali komona ngai te. If me, God, they can't see me. Bana oyo ya bango. Their children. Bana abi yebisa peuple na ngai. He said, say to my people, Soki bana na bango moko. if their own children, Balingi bana na bango moko te. if they don't really like their own children, Bakolinga ngai ndenge nini? how are they going to like me? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe alobi boye. God said like this, Soki ye tozomona ye te. if him, we can't see him, Toza na bana na biso. and we have our children, Bien-aimé. beloved, Makambo eza makasi. these things are tough. Nayebi te soki bozo comprendre makambo yango. I don't know if you understand these things. Papa nyonso tu. Every father, Mama nyonso tu. every mother Alingaka mwana na ye. loves their children. Mais Nzambe alobi. But God says, Soki bana na bango balingi bango te. if they don't like their children, Bakolinga nga ndenge nini? how are they going to like me? Est-ce que bozo comprendre makambo wana? Please understand these things. Nalelaki. I cried. Naleli mingi. I cried. Mais Nzambe lokola alobaka. But because God speaks, Nzambe aza na ba preuve na ye. God has his own proof. Alobi ba papa pe ba mama He said, mothers and fathers, balingi bana na bango te. they don't like their children. Parce que soki balingi bana na bango, Because if they like their children, eza na makambo bakosala. it's things that they're going to do. Nani azali ko investir awa pona bana na ye? Who here is investing for their children? Oyo ayebi vraiment Nzambe akosaka te. God doesn't lie. Akokamata 2 euros, 5 euros, Who can take €2, €5 apesi mwana na ye alobi to give to the child and say, tia mbongo oyo na offrande. put this money as an offering? 2 euros, €2, 5 euros, €5, 10 euros, €10. même ata ye moko papa, Even yourself, father. même ata ye moko mama, Even yourself, mother. akamati mbongo na ye, Take your money alobi non, and said, no, pona bana na nga, just for my children. lobi bazala bato, For tomorrow, for them to be pona people. bana na nga, For my children. lobi Tomorrow, bazala ba oyo na kosepela na bango, to be those that people be pona happy bana with. na nga, For my children. batanga kelasi malamu, To have a good education. pona bana na nga, For my children. avenir na bango ezala To have a malamu, good future. pona bana na nga, For my children. bazala oyo kotambola pamba pamba Just te. not be the ones walking around. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in Jesus. nafungolaki miso na ngai ntango naza kobondela. I opened my eyes when I was praying. Namoni lokola nazalaki na bato, I see like I was surrounded by people, me nazalaki ngai moko. but I was by myself. Nakokaki susu koloba te. I really couldn't speak anymore. L'Esprit de Dieu m'a amené jusqu'à ce que na comprendre que The Spirit of God brought me to a place where I could really understand. mbala mosusu nalobaka awa na etonga. A lot of times I say here in the church. Mais nalobaki yango ntango mosusu ezalaki mpona koloba. I said it, but probably it's just me saying it. Mais ntango Nzambe atalisi ngai lisusu makambo But wana, when God showed me those things again, non, nasengaki bolimbisi epai na Nzambe. I asked for forgiveness. Parce que nalobi Because I said, ntango mosusu nalobaki yango kaka likolo. maybe I just said it just Mais to say it ezalaki quickly. message mpona peuple ya Nzambe. But it was a message for the people of God. Nalobaka awa un jour I said here one day, toyeba kopesa offrande ya malamu epai ya bana. we need to not to give good offering to children. Bambongo oyo ya rouge The small red coins. ezali mabe te, It's not bad. ezali malamu. It's good. Mais boyoka, But listen, Jésus ye moko azalaki présent. Jesus himself was present Ntango bato bazali kopesa offrande, when people were giving offering. kaka Only veuve the widow, Yesu adeklaraki, Jesus declared. alobi bino nyonso tu ndenge bopesi awa, He said, every one of you is the way you moto gave. apesi koleka ezali kaka veuve. The one that gave the most was the widow. Alobaki bongo pamba te. He didn't say that just Po for saying it. atalaki oyo
veuve azalaki na yango, She looked at what the widow had, kolela ya veuve na motema na ye, and the way she was crying in her heart. acte wana, That act, yango wana ememaki Yesu aloba ete, that's what brought Jesus to say, bino nyonso ata bopesi ba million, all of his, even if he's give millions, ba riche bazalaki. there was rich people there. Bato bayaki na mbongo ebele bayaki. A lot of people that had good money were Et there. alobi bobele mwasi oyo. But it says only this woman, Lolenge moko na biso lelo oyo. the way we are right now, Nzambe azali kolobela biso. God is speaking to us. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in Jesus Christ, Toza na posa bomoi na biso ezala malamu. we want our lives to be Toza good. na posa Nzambe apambola We biso. want God to bless us. Boyebi l'amour et la crainte. You know, love and fear, Ezali batambolaka nzela moko. they walk the same way. Okoko kabola amour na kobanga te. You cannot separate love and Na fear maloba na Nzambe. in the Word of God. Etambolaka nzela moko. It walks the straight way. Soki obangaka Nzambe If te, you don't fear God, okolinga ye te. you won't love Him. Soki olingi Nzambe, If you love God, okobanga you will ye. fear Him. Soki olingi Nzambe, If you love God oza kobanga ye and te. you're not fearing Him, Non, il y a quelque chose qui ne va pas. there's something that's not going. There's something wrong going on. Soki ozali kobanga Nzambe, If you're fearing God kasi ozali na bolingo te, and you don't have love, il y a quelque chose qui ne va there's pas. something there that's wrong. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nalingi conscience na biso elamuka. I want your conscience to be Nzambe awake. aza na posa apambola yo. God wants to bless Aza you. na posa apambola He ngai. wants to bless me also. Bien-aimé, Beloved, ntango nazali kotala when I'm looking, ya solo bandeko, truly, banda na bandi kosambela, ever since I started praying, na investisaka mpo na bana na ngai. I really invest for my children. Omoni, You see, eza na makambo mingi. there's a lot of things. Eza na makambo mingi. There's a lot of things. Nzambe abundelaka biso. God really fights for us. Nzambe azobikisa biso. God is healing Nzambe us aza kodelivre biso. and He's delivering us. Moyini atiki biso te. But the devil didn't leave us. Aza kobundisa biso mokolo na mokolo. He's always fighting with us every day. Mais eza na bamakambo mosusu. But there's other things. Bobele Nzambe akointervenir. It's only God that can intervene. Soki akanisi bolamu na ye. If He thinks of the good thing you've done, Akanisi oyo ozali kosala. He thinks of the things that you're doing, Yo kuto koyeba te. you won't even know. Omoni bana na biso. You see our children Na ba classe. in school. Eza na makambo mingi elekanaka. There's a lot of things that happen in school. Wana ezali ya solo. And this is true. Biso pe totangi ba classe awa. Also, so we studied here. Bakokolinga yo te ozala mayele koleka Irish. They wouldn't like you to be more intelligent than Irish. Alléluia. Amen. Okoki kozala mayele ndenge nini. You can be smart, Mais bakosala nyonso tu. but they'll do everything. Bakosala nyonso tu. They'll do everything, Bien-aimé. beloved. Mais mutu oyo akoki ko overcome ba makambo But oyo. a person that can overcome these things Bobele Nzambe. is only God. Soki akaniseli yo. If he just thinks about it Atali lolenge ozali koinvestir mpo na and mwana na looks the yo. way you're investing for your child, Balinga te. whether they like it or not, Balinga whether te. they like it or not, Bien-aimé. beloved, Makambo ebele ezosalama. there's a lot of things happening. Mutu asali accident. A person had an accident Aza na raison. and he has a reason, Mais parce que but because oyo osali na accident. you Azali did, Irish. because you had an accident with an Irish person, Olinga te. whether you like it or not, Mais bien-aimé. but beloved, Baka exceptionnel pe ezali. there's also an exception in some cases. Nzambe aza kointervenir. God has intervened in some cases. Ata kuna babongoli makambo ndenge Even nini. over there, they changed Mais things. Nzambe akosala ete. But God would do, Ozaki na raison bakozongisa raison na yo. you had a reason, but they'll bring Mpona back your mpona reason. nini? Why? Ezali kaka mpona amour. It's just because of love, Mpona kobanga Nzambe. just for fearing God, Et surtout biso ba chrétien. and especially us Christians. Nzambe aza na makambo mingi alingi kosala. God has a lot of things He wants to do for us. Moni ntango tozali kolelaka. You see, when we're crying, Tozali koluka. when we're looking, Tozali kobunda na makasi na biso. when we're fighting in our own strength, Nzambe aza kuna te. God is not there. Makambo mingi. A lot of things, Bien-aimé. beloved, Nzambe na biso aza na bongo. our God is alive. Nzambe azali kosala. God is working, Alingi asala lisusu ya and mingi. He wants to work Yango some more. alingi totambola ndenge ya nini. That's why He wants us to walk the way He Soki wants. tokobanga Nzambe na solo. If we're really going to truly Soki fear God, tokotambola ndenge Nzambe alingi. if we're going to walk the way He wants us to walk, Oyo olingi Nzambe akosala yango. what you want, God will do. Naza na makambo mingi ya koloba. I have a lot of things to say, Mais nakokende su mosika te. but I will not go far Parce que because omoni Nzambe oyo toyali kosambela. you see, this God that we pray to,
aza na posa ya bolamu na pe bolamu na nga. He needs your good and my good as Alingi well. biso tomitika bobele pai na ye. He wants us to give ourselves to him. Bomoni Daniel You see Daniel, babwakaki bango na moto. and they threw him in the fire. Mais intervention ya Nzambe But because God intervened, te. Nzambe po intervenir po bakoma batu mine Meshach, Abednego na Shadrach. and for God to intervene for Shadrach, Meshach, and Abednego, Na libulu ya moto na Daniel 3 soki na bosanite. and Daniel 3, Nzambe akomaki une quatrième personne. God became the fourth person. Pona nini? Why? Soki biso bana Nzambe. If us, the children of God, Bolingo ya solo ezali kati na biso. we really have a true love in us, Kobanga ya solo ezali kati na biso. and there's true fear in us, Na eza na exercice mususu tokosala yango te. there's some things that we're not going to do. Yango esika oyo That's why in this place, etonga na biso our church, toyaka kosambelaka na solo. let's come and pray in truth. Tobundisa oyo ezali hypocrisie. Let's fight hypocrisy. Toyeba kobundisa oyo ezali orgueil. Let's try and fight the Toyeba pride. kobundisa oyo ezali distraction. Let's try and fight distraction. Toyeba kobundisa oyo nyonso tozali koma ya biso libanda ya volonté ya Let's Nzambe. try and fight things that's God brought confusion amongst them. Pona nini? Why? Obalingaki bamona kule pa Nzambe avandaka. Because they wanted to see where God is Mais Nzambe ready. atiaki confusion kati na bango. But God put confusion amongst them, Pe bapalanganaki. and they just scattered. Lolenge moko na biso. The same way as us here right now. Nzambe angai kosala confusion moko ya monene. God wanted to confuse us. Bato mingi pe bazala mitema wana. And a lot of people have that heart. Ezali bango te. It's not there, Mais ce sont les esprits que ezali kati na bango. but it's the spirit that's within them. Omoni Nzambe azomema biso na jibile. You see, God is bringing us through a jubilee. Tozala motema malamu. Let's have a good heart. Tozala na kobanga Nzambe. Let's have that fear of God. Recommandation Nzambe alobina na loba na peuple na ye. There's one thing God told me to say to his people. Omoni ndenge tozali awa. You see the way we're here. Ezali na bato. There's people, Bato wana ezali faute na bango te. those people, it's not their fault. Ce sont les esprits en eux. It's the spirit that's Milimu within ya them. mabe kati na bango. The bad spirits within them. Epai tokei kotala. And where we read, Bolingo ya bato ekokoma malili mpe bakosatashe na badoctrine ya bademon. human love is going to be called, they're going to be attached to the Mingi demon bazali doctrine. possédés sans le savoir. A lot of people are possessed without even knowing. Mingi bazali possédés na milimu ya kanda. A lot of people are possessed with a spirit of anger. Bayebi te. They don't know. Mais Nzambe alobi boye. But God says like this. Lokola aza komema biso na jubile. Because He's bringing us through Jubilee, Soki oreconnaitre, if you recognize, oyebi you know ete makambo oyo ndeko oyo alobaki na nga that this thing that my brother said to me, amemaki nga na libunga. it brought me to Donc lose my amemaki nga way. na kota na confusion na ndeko songolo. That brought me to have a conflict with a person. Bien-aimé dans le Seigneur, Beloved in Jesus, zala na motema ya malamu. have that good heart. Zala na motema boboto. Have that good heart. Kozala na kanda epai na ndeko wana te. Don't be angry with that person. Koyina pe ndeko wana te. And don't hate that person. Yo zwa mokumba ya kobondelaka mpona ye. You just take the burden of praying for them Atika makambo azala to ekosala. stop what they're doing. Po ye ayebi te. Because they don't know. Azali bobele possédé. And they're possessed. Po ezali na makambo oyo. Because there's things Mutu akokoloba ete. a person can say, Me ye mutu akabolanga na ndeko wana. but he's one that made me and him to Ye split. mutu akotisanga na confusion na ndeko wana. He's one that brought confusion between me and Alors that person. okoki koyina ye. But you can Okoki hate them. kokanisela ye mabe. You can think bad thoughts for them. Mais Dieu m'a dit ceci. But God said like this to me. Na processus oyo ya jubilé tozali na yango. In this procedure of Jubilee that we have, Limbisa ye. forgive them. Soki eza na posa okutana na ye. If you need to meet up with them, Kutana na ye. meet up with them. Loba oyo eza na motema na Say ye. everything that's in your heart. Bozongisa bondeko. Just bring back that Bozala malamu. relation. Be Soki good. omoni okokoka te. If you think you're not going to be able, Koyina ye te. don't hate them. Zwa mokumba kaka ya kobondelaka mpona Just ye. take the burden to pray for them. Kotalaka ye mpe misu mabe te. And don't look at them with bad eyes. Kodongolaka mpe ye te. Don't look at them with bad eyes. Kasi bondelaka mpona ye. Just pray for them. Parce que soki okosala yango, Because if you're going to do it, Nzambe akopambola yo. God will bless you. Bien-aimé dans le Seigneur. Beloved in Jesus Eza na Christ, makambo mingi ezokanga biso. there's a lot of things that's stopping us. Makambo toza konéglige. The things that we're neglecting. Yango oyo baporte na biso ezali ya kokanga. That's why our doors are closed. Soki tokoyambola makambo
oyo, if we're going to really do these things, liberté ya solo ya jubilé, the true freedom of Jubilee, tokovivre yango. we'll live it. Nzambe akopambola biso. And God will bless us. Nzambe akosala. And God will work. Il n'a pas changé. He hasn't changed. Alobi yebisa peuple na And he said, tell my people like this, je suis le même. I am the same. Ndenge natambolaki na bana Israël The way I walked with the children of Israel pendant 40 ans dans le désert. for 40 years in the desert, Naleisaki bango. I fed them Nalatisaki bango. and I dressed them Na pourvoyaki na ba besoin na bango. and I Bazangaki eloko te. they didn't lack anything. Bazangaki eloko They te. didn't lack anything. Ekoleka boni na salango pona bino. And what will stop me to do it for you? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est une promesse. And that's a promise. Nzamba bongwani te. God hasn't changed. Aza na posa sala ya minene. He has a plan for Kozala na great things. dutu te ndeko. Don't doubt. Kozala na koyima yima te. Don't talk so much Kobanga pe as, eloko moko te. and don't fear anything. Eloko ya suka na yinkolo babo. And the last thing I want to say, To changer makanisi na biso. let's change our minds, Surtout pour la famille. especially for Pour families bazana bana. that have children. Bokanisa malamu pour na bana. Really think about your children. Bokanisa malamu pour na bana. Really think good for your children. Bobana ko investir pour na bana. Start to invest for your children. Mwana nga suka azana 20 et quelques années. My last child is around 20 something, Plus de 25 ans. over 25. Mais nazo tia action de grâce pour na ye. But I'm also giving my tithes for her. Asisa université. She's finished university. Mais nazo tia action de grâce pour na But ye. I'm giving my thanksgiving for her. Kongo siko pour na bana na biso bazali mike. But for our small children, Alléluia. amen. Alléluia. Amen. Bazana matoya sala nini? For those that have ears, Bazana listen. na motema sala nini? The one Makambo for has a oyo heart that keep it in. ya solo eza facile te. These things is not really easy. Bana na mboka oyo baza na droit. Our children in this country have rights. Ba child benefit ezali. There's child benefits. Soki ozali ko investir, If you're investing, même ata 2 euros, 5 euros, even €2, €5, bien aimé, beloved, posa ya motema na yo kaka. Nzambe akosalela. what your heart desires, God will Tika do. Nzambe apambola biso. May God bless Tika you. Nzambe akokisa pambola. May God fulfill His word. Nalingi kosukisa boye. I want to finish like this. Botumisama te. Don't be disturbed. Mais eloko moko ezali ya solo. But there's one thing that's true. Soki ozali na eloko moko, If you have one thing toza na likambo moko, or ezali ko empêcher yo. one thing that's stopping you Pona o investir pona bana na yo. to invest for your children, O investir pe pona yo moko. to invest for yourself, O investir pona mobali na to yo. invest for your O husband, investir pona mwasi na to yo. invest for your wife, Bien aimé, beloved, kobanga Nzambe. fearing God, Dîme, tithes, ezali moko ya principe ya crainte ya Nzambe. is one principle of fearing God. Kokanisaka te ke onasalaka ekobo te. Just don't think that, oh, I Oh, don't fornicate. nalingaka susu basi te. Oh, I don't really like women. Nalingaka su mibali te. I don't like men. Nasalaka mabe te. I don't do anything bad. Mais tika na yebisa yo. But let me say one thing to you. Dîme, Tithes, ezali principe. it's a principle. L'État azwaka biso dîme ezali impôt. Epai na Nzambe. The tithe, it's a must in front of God. L'État azali kobenda impôt na source. The law is taking tax. Tangu ozosomba eloko azobenda déjà taxe na ye. When you're, Dîme ya l'État. when you're buying something, the law is already taking tax. Mais biso But us, Nzambe na biso apesi biso liberté. our God given us freedom. Alingi opesa yango na esengo pe na He kimi. wants you to give it all happiness. Olipamboli na yo, Because your blessing, lipamboli na nga, my blessing, eya na kimia, to come in peace pe eumela. and for it to live for long. Dîme yango mote confirmaka makambo mingi. Tithes is one that confirms everything. Bien aimé, Beloved, mapamboli mosusu ezali passager. other blessing I just said, Ekoya possible. pe ekei. It will come and it will go. Mais dîme, But tithes, kopesa dîme na to yo, give your tithe, oza koassure ba bénédiction na you're yo. assuring your blessings. Alléluia. Amen. Nzambe asunga biso.
May God help us. Dieu bakomi kiti epai na Nzambe wana. Let's know how to humble ourselves to that God. Ya solo eza na mutu moko awa. Truly, if there's somebody here, Nayebi ke lere kei. I know that time is gone, Soko olingi tobondela mpo na yo. but if you want us to pray for you, Olingi mpo na koinvestir mpo na bana na yo. you want to invest for your children, Olingi koinvestir mpo na yo moko. you want to invest for yourself, you Olingi oassure ba bénédiction na want to yo. assure your blessings. Tozali kaka na 2 minutes. We only have 2 minutes. Otelemi You stand esika ezwami yo. where you are, Oye na liboso tokobondela mpo. you come forward and we'll pray. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Papa honoré, Papa Scott. Papa Kanabashile, papa. Voilà, voilà. Papa Maurice, Papa Honor. Voilà, papa. Papa Sylvestre, Papa Junior. Papa Vicky. Papa. Dina la ndenge na yo. Alléluia.
Bamama ya sayene, boza danger, awa na sayene, esemoleki. Bamama ya sayene, jibile, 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 jibile. Bamama ye, boza wapi ye? Bamama ye, toza na jibile, tolongwa na Egypte, tolongwa na Boyubu, tolongwa na Kokangama, tolongwa na Bapasi, tokoti na esengo. Bamama bopusana place, ta place eza bopusana, bopusana, bopusana. Jibile. Akunda toza lisusu te, na masumu toza lisusu te, na bapiaka toza lisusu te, tokoti na esengo. Jibile. Par l'autorité du nom de Jésus, By the authority in the name of Jesus, sois guéri maintenant. kidneys be healed Commence à now. fonctionner au nom de Jésus. Begin to function now. Fonctionne parfaitement au nom de I Jésus. command you to be healed now. Sois guéri de toute maladie. I command you to be healed. De la tête au plan de From pied. the head to the soles of your feet now.